Bonsoir na bino esika boza, bisika nyonso bozali. Nalingi kaka naloba eloko moko oyo etindi nga naloba. Bino moto ozwi ngolu ya mosusu ya kozala mwana eloko, bapesi mwa chance ya makambo mosusu, kosangana mpe na bato oyo nano bazwi te, eh? Parce que lobi ya mutu boyebaka te, kofinga mutu te oyo boye te, non, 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 eza na ntina te. Yaya, yo ozwi nde lelo, yo yebi lobi na ye te. Bino bolingi kotia, botiaka point vraiment na phrase, tia virgule, phrase ezocontinue. Kofinga moninga te, o te mpo boye ndumba moko boye nini, yo oza na nini? Ah. So tobi tolanda mpe bamabala misusu ezobalama nango misusu, basika moto bopia bambongo te, babala bino. So tolobi tolanda 100 mabala ezobalama ya voie normale, eza nango ka 1, nyonso etikali ka bambongo bino moko bobobimisa, bobalisa, bopia mibali. Mais mpo nini quand même mpe il faut avoir du respect? Oh, ekoma sens au contraire, mpo oyo baya kobala sikoyo, mwasi nde moto akoma ya kobala mobali. Lala lulala Odon Pablo Belos, mama mobala pembe ti na Dubai. Yango naye koloba, omoni bafossette oyo ekotaka, bafossette oyo ko ezalaka signe ya kitoko. Nzela minu mpe ezalaka signe ya kitoko, mais misu minene ezalaka signe ya kindoki. Misu minene ezalaka signe ya kindoki. Papi Mboma, nazokosa te, nani nati lokole oyo nazo biso no Didier Lacoste, eza ya solo. Bafossette, so monika moto yana bafossette, prima bakaka kitoko. Nzela minu mpe ezalaka signe ya kitoko, mais soki omoni misu minene, keba, nioka ndoki aya kolia yo. Lala lulala bolelo sona ndonge simo posho.